Azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Yeah, oh. Nayipa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayipa na yo mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosale, azosale. Zambaka basangolue azosale, azosale. Tozali awa na Kasavubu na avenue Bosobolo na coin ya direction ya Birmanie na Flat Hotel Les Amis ya Major Zolozolo oyo boyeba pe boyebi oyo asimba bati comédie oyo ya producteur ya ba comédien oyo bati comédien ebele baleka na nzela na ye epai wapi réunion ya bati comédien eza koleka au jour le jour. C'est pourquoi lelo toata totendre micro po ye azali moko ya bati azali moko batu oyo basunga pe Tcheko na musala po a évoluer. Bonsoir Major. Bonsoir. Na pour ça ba condias parce que tokufeli. Tonto yeba un peu ndeko na biso Tcheko ayaka na moment nini epa na yo, ezali na nde nini pe film ni a travailler liboso epa na soki mémoire ekozala vraiment fraîche par rapport na yango. Ah, vraiment fo naluka na kotala batitre po oyebi ke nasala mosala na bandango kala batitre eza ebele. Tcheko pa joua bafilme ebele epa na nga et puis baza koyedenga mpe na kokoma moke moke ndenge ezalaka baale na bafete tout ça fai na bango tozomeka kodévelopper moke mpona kosala mosala. Donc mpona koyeba batitre vraiment eza vraiment mpasi, eza ebele. Mais filme ya suka nde tozosala état de droit oyo nani ebimi te oyo ayaki policier. Namoni image yango moke botie na ba na ba statut boye natomona ndambo na botie na kati. Mais film yango mpe nani ebimaka te ti lelo. Joua na bato ya groupe Salongo, donc baacteur bayaki ebele quoi. Ebele mpe oyo bajoua wana ebele batiki biso. Ndeko na ngai Kitambala pa joua film nani ebimi kaka te. Ndeko na ngai mpe Mondori ajoua film nani ebimi kaka te. Donc esalaka mpasi ndenge toperdaka bandeko kaka boye. Bon, eza liwa. Ben soki nazondima lere moko tomeka kosangana mpo tosolola makambo ya Tcheko mpo oyo tu bayaka tosanga baza bano ya ngai, baza mpe baleki ya ngai, tozala mpe na bapapa ya ngai. Donc soki ndeko atiki biso fo tosanganaka mpo te bandeni tokosala mpona ndeko wana. Oza na témoignage moko te ya Tcheko parce que Tcheko nazwaki mo occasion ya kosolola ne na HG moko tokendaki na oxygène. Tcheko il a parlé de bien epa na mpo na yo, alobi vraiment ke no ngai nde naza boye, Major Zolozolo vraiment atia mwa pierre na vie na ngai. Yo koza témoignage ya Tcheko? Bon, eza vraiment surtout na ndenge azalaki respect na ngai na ndenge aza naotoloba tout à l'heure aza kocontribue na mosala na ngai mpona linzaka moke kokoma. Ouais. Et puis soki mingi bayebi bakozala exemplaire na ye vraiment esala mwa bien mpona bacomédien. Mais lokola eza likambo ya dei vraiment nakopesela yango mpenza trop te po nakoluka jour tosolola yango bien interview tofanda ngai tosolola yango bien bien mpona ntanga moma boye ya dei po na dei ekoma kaka ah papa libisala koparle na ye mpena trop te mpo nazotala chaque jour so nafandi nazokanisaka soki so natala image wana mingi nde nazomona baoflashe yango moke moke ezotouche nga trop ndenge aza kolela neti nga natikala omona yango te nayemonaka lela akufi. Si bayebisanga une fois pa ya makala ayebisanga ke Tcheko aza maladi. Bon, nayebi kaka lokola baacteur basala bango bablague trop akolobake motu oyo aza maladi. Bon, tozwaka mosusu kaka ndenge kaka comédie kaka moto asala ndenge ya comédie. Mais lere nayemona baimage mpenza Tsheko akufi, nazomona mpenza sera, donc Tsheko asouffre mpenza makasi. Mais natika oyeba te mpe Tsheko asouffre ndenge wana. Soki mpe bato ebele bayeba Tsheko asouffraki boye, botia image wana avant. Mingi balinga baaider Tsheko na ndenge nayebi ke ndenge balingelaka Tsheko, na ndenge bafani ebele nde balingaka, surtout bato ya théâtre balingaka kotika te. Moi déjà ke nayokaki na kati ya bainterview mosusu baedeyaki, bon, na vérifie te, mais nayoki ke ndenge bamamaka nde baedaka bamare na biso, batindaki Tsheko bapatia lar mama bapesa balare moko vrai. Mais nga vraiment, sans blague, nayebaki yango te. Baimage nde monaka sikoyo, do esalinga mpasi. Ok, sango wana, sango wana ntango oyaki, ezwaki wana Kinshasa to ozalaki na voyage na? Te, ezonga na Kisasa wa nga nabeti, naokende ba 3 ans depuis na nakina, ba 3 ans ngo. Troisième année na ngai yango oyo nazanga na Kine, ngai na voyage te. Message moko ekoki kozala mpona bacomédien nyonso mpona matanga Tsheko? Bon, tozala kaka bomoko. Ekoki mpe koyela bango ndenge mpe eyeli Tsheko yango. Nakolinga lere moko soki topede ndeko moko na kati, fo tolinga tosanganaka toujours, mpo eza na côté famille, na côté mosala na biso ya bacomédien, mpona baninga kotrouva solution, mpo tozalaka toujours na famille mibale. Ndenge tosangana boye biso tout, ngai naya comédien te, mais na joueur bapesa biso, nakobengaka lokola biso tout bacomédien, mais naza comédien te, nanga réalisateur. Donc tolinga tozalaka bomoko mpo tosalisanaka. Et puis kolela ba aide ndenge tolelaka, basala yango ndenge ya bablague te, tellement mosusu bango basala ndenge ya bablague, surtout bakomba poison mingi, bango basala baje oyo na biso vérité, bongo basala baje alaki na poison wana, moto ayi normal mo te ya Tieko monaka lokola blague. Nayebi biso vérité, soki ozwi yango blague, tali yo. Te, nazwi blague te, nazwi yango sérieux mo te, na kompe ya sérieux. Donc bapoison mosusu oyo bacomédie mosusu bazoba nazalaka empoisonné. Sikoyo bozosala boye, soki osili succès, oprovoke likambo moko boye na télé mpo batia yo ka ndenge nayebeli. Ah, mais dis donc. Voilà. Ah, donc motu azoloba ta mosusu ozoyeba te, major Zolozolo producteur ya bacomédien. Et puis bolinga bozalaka respect na surtout na baassociation oyo ezoaide aide biso. Soki tozwi likambo, bozwa yango kaka lokola léger te, mpo tala, quand tokutana yango sérieux, likambo adadi opesa lokola bapolitique balobi kaka ke mingi batikaka kosalaka bablague mosusu, kosala jeu po poison na nzoto, mosusu akosala jeu. Baje wana bambongo mpe nga nakutana na batournage, mwana aza malade, mais mwana aza, nayebi aza na tournage ya motu nde na tournage ya master mo boye titikalo, aza na tournage ya arme lourd, bien mi José, bien tournage de JD, ozomona akofente oke mwana aza malade, mwana mpe kaka alobi lara ngo azwi ya pe mwana toye malade. Ozomona totika biloko mingi ya lokuta na kati ya misala, mpona surtout bakomene so bayo ya lelo oyo, mwa respect ezalaka, discipline ezala na mosala, omona ekopense bango. Oyebi eloko olobi, olobi eloko moko makasi. Donc toyei kodécouvrir ke parce que ozalaka bainformation makasi puisque biso. Donc eloko olobi, donc batie comédien mosusu oyo na malade, maza malade te, oyo naza na poison, maza na poison te. Mais message oyo apesi ye, message moko fort. Tozwi futi moko, tozwi futi moko, yo mutu ozokosa eh, na malade, bopublie bafoto, ah, etaleli yo. Je pense que boyiti koyoka nde major alobi. Nani natika yo, major Zolozolo, yebisa biso un peu baprogramme mpe na ya bapièce ezokoya sika, eza ndenge nini, po tokotika bongo te. Bon, bapièce nde naza wa bahistoire eza ebele, nazoprépare yango, mais nakojoue vraiment mingi na baoyo bayebani lisusu te, po bango mpesi bazwa mapa, totika mpe baninga bazwa machance na bango. Namoni bazosala effort, bamekobima na bayoutube, mais fo toyeba mpe bulo yango. Naomona babulo mingi eza na désordre, elingi oloba teke lokola eza YouTube, ekotiaka mame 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 alo message eleka po message oti kosala biloko na badésordre, c'est pas bon, esa kitoko te. Bato balanda bafilme, keba mayele plus koleka na biso. Mpo nga soki lere mona azalaki bakokoma mwa filme mpo kopesa babetise mpo nini bato ka balandaka soki abengi ya kozwa mwa temps ebele azo explike yo kokola mpe na mosala mozali faut toujours oyoka motu abengi yo ozo comprendre eh, nayebi te soki mpe bango basalaka yango soki moto abengi yo elingi oloba te ke eh, donc alela so na marke nini ntango azo corrige yo yoka ye eza kobongisa mosala na yo ozomona donc euh, koyoka ndenge olobi bafilme oyo bino bozali kosala kala na bafilme oyo olobi lelo oyo nde ozomona yango donc euh, ya lelo oyo bino bozali kotravaille bien ke ya lelo okoma bon natalaka tout te ah. euh, naka mingi so natali film namonaka ma deso naza mpe nanga nalongola nga mais mingi surtout ah, ba te naboyi kopolemi mpo bacomédie bazwa ya lelo baa na vitesse moko boye mingi baza mais baza koakize bino mpe ah, hmm. bino bozolela bango mpe mbongo babike bozwa mbongo ebele na nkombo na bango chance otuni mpe question moko ya bien baza kolela bango mais bayaka kaka surtout nga mingi oyo nayebaki ke le mosusu nakobenga yo ya kojoue mpa na nga mais kaka comédie moko alobaki te tika ya ke naboyi kozwa yo ofinga ngai obi olobi ofutaka bien te mais ye ayaka kaka talaka bato na juma na bango oyo banafuta ye bien takosi mpo nakolinga te napesa yo mbongo oyo bnm su 4000 ba 5000 topesa na film yokabola bactere mpo kokosa kaka yango misusu lemso amonaka be te mpo ngambo nazobisa na kati ya poshi lemso eza 3000 be 4000 5000 nakaboli moto na kashe na ye mpo misusu baza koya na batournage wana aye asengi yo kaka nazala kaka pardon ata ofuti nga te amona kaka amonana kaka mais lere akokende bafutaka te otalaka baacteur mpenza oyo bayaka mpenza kende abongisi mpenza kombo kende abenga neti babenga euh, serge via alain vie de loin tudiata babelle vie donc ozobenga wana boye mpenza ke moto soki azwaka mbongo bien ntango oya te hmm? talaka bayina bavi nango okobenga lokola obenga vie de loin azwa déjà tournage na voiture okobenga esobe azwa tournage na voiture okobenga sudat azwa na voiture bongo sikoyo ofute bien te obebengi caleb akenda ye bapoto paa pamba bapo bango nyonso badelonde obenge na tournage ofute bien te lobengo soka ya susu déjà aye na na kar na biso essence na ye déjà avant ofute na liboso otinda déjà ke charge moto aza nango ngai aza futela bato ndenge wana nakosala te ke neti ve kodi aye ajoue deux tableau mwana na ngai dikabiru ajoue 20 tableau nafuta yango ndenge moko te natali charge oyo mpe naza nango ozopona nazwi mpe mwa parti aye nafuti mais nakoyebisa yo te ke ye azwi boye mpo soki azwi mabe mbala nsima so nabengi ye akoya te mais lere bayaka soki bazwaka bien po bango mwana kaka balobaki no bino kala bozali kolela bango bosala bapièce bopesa bafo ya mbongo or bino botongi bame baimmeuble na bambongo na bango te bazwaka mbongo ya bango neti nga aza moto ya moni babiloko so ozomona lelo bandango kala soko nake boye nake na image nde nazozonga nazonga na bilokosi donc bango bazwaka mpe laro ya bango tala mosusu bazwa balare na bango basala bafe nango saisai aza kozwa lare yo wana bakala bitu vue de loin baye na kina te baye na bavoiture omoni mpe lare mpe eza moto moto na ndenge te bilo mosusu bana mpe naloba na tele te oyo ezabakisaka yo mingi bakisaka bino mingi nga nalingaka ndenge wana bakisaka bino mingi bolela bango mbongo bogana vi na motoki na bango bon ekozala mpe biso mpe tosufra mpo na bango po so otali yango bie bateatre baza kotiango kati tosala effort mpo nango na bato basala effort so toza mpenza 5 mao oke bien so toza 5 donc euh, na kati ya 3 pemi so okoti nga toa motema mabe comprendre na oyo basala effort mpo na mosala na bino oyo ekende liboso major olobaki olobaki liboso olobi ke tour oyo kozwa lisusu bato ya kala te mais ozwa kaka babana bazwa sika donc omoni te oza kosakize mpenza ke bato wana ya kala si batimbela bino bapecha lelo batimbela bino te yango wana ozoluka ozwa bango yango te eza nde sikoyo kopesa mpe chance na baleki po bango balingaka kozwa bango te bango bakoma kobengana kaka na kelke moko boyeba bino na bino kobengani te fopesa mpe chance na baleki mosusu technologie mpe change te vitesse eza kochange fopesa chance na baleki mosusu euh, bakomaka meme ebele tala neti lelo oyo ndenge belle vie ndenge asala bafilme so otali kaka kasha belle vie ezaka ndenge alaki mpo nazazala nga souvent nayaki so nazokoma filme belle vie afandi wana eh, Jean Paul Maeta pasteur afandi wana nafandisi eh, ne mosusu profite na voyageaki baali mpo ngai na egoïste te so nakomi ata filme nakozwa mna kaye boye natalisi bango avant tosala na filme bango basekiseki oh, oyo namoni ozala na buzoba trop ozomona lokola bazwa bachance wana napesa mpe chance na bana mosusu ozomona mais bana bana bozwa lelo oyo ah, s'il vous plaît excusez bana bazwa lelo oyo au monde évolue à vitesse échange bosala bosigne bosite bon contrat obe ndenge bon likambo ya contrat ezalaka mwa mpasi mpona bakomi nyonso barespectaka yango te baya bato te bayebi nango ntina ya contrat te yango tomona mpe ntina yango te oh. nga nazobeta nzonzingi na dio oye ojoue nazwi mwa parti ya cachet na yo napesi yo mpo tokabana mpo filme ezala ya yo te mpo ozwi mbongo na yo ozomona mpo oza acteur na nga te neti nga na forma na nga motu te soki toyebi na forma ye oyo na biso verité akosi nazwa bayebi mosala bango ayebi nazwi kaka mwa nabakisi kaka mwa ndambo na mayele oyo ayebi ok namoni natika yo bino bosala filme banda na bacassette bacd ba dvd après toye na makambo ya youtube ntango ozomona mosala ya lelo na oyo bino bosala kala ozomona yango na lisu nini bon yango na biso tout à l'heure ke bon mosala eza nango mais eza mpe ndenge ezali kala te nabiki balinga bapasaka bamessage na bafilme oyo tosala bahistoire wana mingi bazokasa soki ozwi neti nazwi lokola nde naojoue se ba neti nakozwa lokola neti bavie ya be nalati ye jipe ya mokuse mais natuni question na mpona te nangi nakende eloko moko moko po lelo bakomi te so otalaki te bakoma kaka bamusicien te mais nakokota yango profondeur te naboyi eluka polémique mais nayebisi kaka bakoma kaka bamusicien nzoka acteur fo ozala ah papa ya oyo apasse message te apasse baspe na ye te opakoli ya mbi obimi noka liboso ya tele ta bamoni kaka yo danse mais ozoyeba te ozojoue mpo na bato balanda yo opesa yango conseil na bapale ya bato ozomona te nalobi bateni mingi baza koyeba yango te bakati kaka na tourna fo nataka teni ya moke nzoka teni wana nayebi omoni neti mwana ya papa moko boye abali mama moko boye ya sika mama ngo aza na bana mike ya basi na, ya basi na ndako tozolasaki ndenge nini bana bakofanda mpe na ndako mpo toza mpe bato yo ofandi mpo na pero abota te oyo bajipe moko baya dimi obi olataka jipe ya dimi mpo na ah, papa te badetail mosusu na kopesa boye ya obisa lokola bato kozolongo mabe na bafilme ah, olingi napesela kaka pesela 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 ozopesa conseil bon nazoloba boye ah. baevitaka bateni moko ya mabe na bafilme biso oza kosala teni soki otie do eza na ntina na yango naye susu olandi yango bien bafilme mosusu nasala oyoka motata tena mokuse tini suka na yango aye koleka te aye kotombe zemi aye kotombe donc euh, bamaladi eza mpo yo moko otielaki bato hmm. nazokota nda profondeur te nazoboyi nanga baacteur na bino ya lelo elukaka problème pardon olobi naboyi baacteur na bino oyo ya lelo oyo olukaka problème oyo ya bino oh. hmm. bongo aza comédien oh? oyebi oyebi oproduisaka te oza producteur merci merci beaucoup marché bato baretenir nini ntango mosusu ndenge ezala moto mosusu ana mposa akutana yo akozwa ndeni nga naza na nga naza na ngai mpe nalinga te moto abomba nimero ya telefone na ngai mpo eza mpe na babusiness na kati mm. naza na ngai euh, mosala na ngai eza mpona na comédien bon numéro ya telefone ouais, normalement. 09 98 31 25 17 Préfixe 00243 9 98 31 25 17 wana eza kote bon moko nde wana ya ezala mpe yanga molere bon 090 euh, 36 79 941. Donc yango wana. Mais na eleko nazosenga moni tout à l'heure ke bacomédien bazokende na vitesse moko boye, bazala respect na bachef na baassociation na bango, mpo nazomona association ezoyede to so otali baoxygène, badémarche bazosala, ata bakilika to kaka masamba bana ya tusana balinga mpe lere moko. Soki likambo de ezali, fo kosangana otrouve soso mpona komonaka bafamille, ocomprendre? Na bacomédien mpe bameka kopesa bango barespect moko boye, bayebaka ke basouffraka mpo na bango. Eya lokola lelo neti ngai toya frère moko alongo na kati ya famille. Soki toza na association, omoni déjà ke baassociation wana eza déjà, bayebaka bango déjà na babiro ya bakonzi wana. Mpo ngai nakokende na biro, monaka etelema oyo te, comédien boye akufi, baokipe nga te. Mais là babi ke batali oxygène, bayebi ye déjà. Nde omona présence ne kaka liboso ya bureau, omona bakoyambi mbala moko, eza nini, aexplike ka oyo tokutani nango. Ozomona wana nde baaide banosala mwa bien. Kolela mpe bozolela mpe trop, kolela mpe trop. Lere mo mpe bozala mpe na baassociation, bomiki kosala mwa bacotation bamike, ata ba 1 franc bozango na kati ya bakese wana. Bobulaka te ke so bosala cotation bakomela bino te. Kobula na ndenge wana te, po moyibi abulaka mabe. Bobulaka ndenge wana te. Lemo bozala mpe na bakeso ya bino, association ya na kesi, bozwi bakomede tu, bosangani mpo na mboka bapaye na tambola nakuta yango ezalaka baje wana. Mais wana eza likambo ya bacomédien te, likambo ya bachef na bango. Bachef na bango balobaka ke mwa bacotiser eza te mpona bambongo ebimisa baproblème. Or normalement bachef na bango efale batya cotisation po makambo ezala te. Eza faute ya bacomédien te. Bachef, problème nango eza na kati te, parce que bagroupe mosusu mpe efutamaka te. Mosusu aye bacomédien, bagroupe mosusu mpe eza bafutaka bango te, bavaka na bapoche na bango. Aya tournage na po na nini, aya tournage na bango ya groupe na bango na poche na ye, ti bakobeta mpe mosusu 3 ans, 4 ans, azala ata na ye franc te. Yabi ke mwa cotisation wana mpe ozali mosusu mwa 1000 franc oyaki na poche, balinga bapesa na baassociation oyo neti ya baoxygène nde basalaka. ANTPC, voilà. Fo bolinga bozala na bakeso ya bino bomoko, voilà. Bolinga te bobulaka ke bato baza miyibi te, papa. Ok, merci. Namoni natiki yo. D'accord, mais nabombi ebele. Naluka yo tosa deuxième numéro te. Ozala ebele, obombi yango nde nini? Te, omoni ebele oyo nabombaka mpo neti biso boye bafingaka biso mingi, mais biso nde moyen tofinga eza te, mpo eza kaka bana. Mpo bacomédie oyo osalisa wana baloba mpe mingi yango. Moi nga nalobi, balobi koliaka bango mbongo, koliaka bango mbongo, fongola yo. Otonga immeuble na mbongo na bango. Heureusement mo olobi yango. Naza kofuta bango. Ngai nateka biloko na bariske na ngai. Oyo bavideo mosusu tosala, bo osali production, obimisi mpe 4000, oketeka na poto, ozwi 1500, okoti mai. Est ce que yo omona comédie bake boya pardon, film ekufaki mpona baproducteur bakweyaka, banginda te, bakweyaka te. Ngai aza moto ya business, nateka biloko oyo yoka ezoreni na kati ya Kongo. Ngai naoteka makasi bakope, bateka bachemise na ngai so na kebo na ngai mosolo azoya solo na azoya kosala video na bamarchandise na ngai koteka. Mais mamisa mosusu nde bayaki nde mayele te, baza bolene kaka mabe mabe mpe moni ezongi bango moko, ozomona. Ouais, donc c'est ça quoi. Merci beaucoup. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Hosanna. Mingi balobaki ete Seigneur Jésus-Christ asalaka lisusu te ndenge abandaki kosala kala. Yango ngai mpe nayebisaki ba oyo batambola partout, baluka ba délivrance, bamata na ba avion, bakenda partout, ba délivrance esimba te. Boya epai na Seigneur Jésus-Christ nde bokobika. Bato wana mpe bayaki mpe baleki ba délivrance, babiki. Bino moko botala ba témoignage. Nga frère na bino na kati ya Irlande, nazalaki na bablocage, baporte tout ezalaki fermé. Mais depuis naleki na délivrance na papa Moïse, makambo tout efongwami. Nasombi de ndako, bapasi na nzoto esili, changement ebele esalami na baaspect nyonso. Nzambe ozana azosala. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nga mama Jeannette, en tout cas nabelaki tension makasi makasi. Nayokota na YouTube, nakutani na Ozana, pasteur Moïse abondeli mpo na nga. Bandeko, le même jour nakei pa docteur na nga, atali nga tension nyonso esili, bilo nyonso bandasala nga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris. Naye kotémoigne monene na Nzambe Ozana oyo asali na bomoi na nga. Nazali na problème ya mwana, mwana bande koloba te, na bande kokende na orthophoniste, donc badeklaraki mwana comme handicapé, aloba te. Mais ntango baye kolakisa nga papa Moïse, papa Moïse. Nalekisi mwana délivrance, lelo mwana na nga akomi loba. Naye kotémoigne monene na Nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai. Nazali na problème ya mokanda, trois reprise nazwaka barejet na baraison moko eza ata na sens te. Lelo nakomi mwasi esengo, nazwi mokanda, nazwi mpe mosala. Donc yango naye témoigne monene na Nzambe ya Ozana oyo asali na bomoi na nga. Tokanga na Nzambe oyo. Nalobaki deja, awa ezali terminus. Bosabone na Papa Moïse Prophète TV na YouTube. Nazozela bino na moto. Nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Kombo na ngai sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, kobota ezali te, rhumatisme, nerf sciatique, goutte, règle douloureuse, glaucome, vision floue, motu pasi intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire, awa nde bisika na sechaka ba plante, banzete, bamakasa ya ndenge na ndenge. Depo na nga yango oyo, esika nasalaka baformule na basolution na nga. Merci na équipe mobimba ya Maison chez Kati, en particulier Joyce Bolaba. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour na représenter bino bana oyo bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi te ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi, tobandaki, topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe, bakóma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu, basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase nango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel, soki l'État s'est décidé, tomona su bafaser na nzela te, c'est difficile ya kosala yango nga moko. C'est pour cela nazolancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbangiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32. Ma Fondation Tabitha Dorcas, Mama Mireille Maingi a lancé appel na mutu nyonso de bonne foi. Moto nyonso oyo asungaka baorphelin, Nzambe akotaka likambo na ye. Bamama baza na fondation oyo, baza na bana ebele, baza na bato ebele. Rentrée scolaire yango oyo, bana baorphelin mpo batanga. Yo moto olingaka baorphelin balia mbongo na yo, kogaspille te. Contacte Fondation Mama Tabitha Dorcas. À partir ya kobinga mama Mireille, nde mama Mireille mwa quelque chose akebaka, nde azosunga bana nyonso baza na babalabala, baza na banzela, bainfirmier, bahandicapé, buna nyonso tu kaka sana kosoutenir bosa makambo nyonso yo vanda na harmonie. Fondation Tabitha ye lisu liboso na bino kosenga lisungi na 1 euro na yo, na 1 dollar na yo, na 1000 francs, kosunga bitike batanga, bazala na bonne santé, bazwa eloko ya kolia, bazwa ata mai ya komela, bazwa te elamba ya kolata, bazala na bonne éducation. Nzambe alobi esenga kopesa eleki esenga kozwa. Ntango ozokanisa babitike eza ozodefisa Nzambe. La Fondation Tabitha Dorcas Espoir a le souci d'apporter le sourire à ces enfants démunis que la société a abandonnés parce que les parents ne sont pas là. Fondation e Tabitha Dorcas ezosunga baorphelin, bana bitike, baveuve. Ezosunga baorphelin, bana bitike, baveve. Mama présidente Mireille Echuba e ya Jomas Masamba e, merci mama. Oyo apesaka epa baorphelin atiaka Nzambe mosapi na liso. DiCaprio. Ça va? Oh. Benny. Ouais, ça va? Naye na nzili awa, naza na Saint Thérèse, bapesi nga adresse ya agence oyo ya vrai. Oui, aller retour. Oui, okende besoin. Oui, atika soki oza na Saint Thérèse, le seul et l'unique agence. Oui. Station Saint-Thérèse. Oui, sokomi Saint-Thérèse. Na biso. Sima na yango. Ezaka. Te, okomi. Mais eza esika ya kobunga te. Service. Ponctualité. Respect. Et puis bango balongolaka pile. Oh, 40 jours. Mais nga kutu 40 45 jours oyo bapesaki wana. Emikokeli te, mbala moko babengi ngai. Aza mondeli nani? Ye JB Service. Poso mwindi. Mais makanisi ne mindele. Bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, omoni yo, eh, na JB, JB Service, epai ya José Bayila, ya José Bayila, ah, moto moyindo na mayele mo, ya mondele, atoshe tonga na yo, moto ekolongwa te, okozwa tonga no mobimba. Yango JB Service, eza kaka awa na Kinshasa, te ye, oh, Angola, Brazzaville, tozokende kala mingi te, mokili mobimba biloko ozwi. Donc alongoli biso pili ya makambo ezalaki 40 jours, mais okomona conteneur esali 6 mois. Papa Julien, yebisaka bavoisin oyo basala bandeko na miki na miki na poto, place ya serie ya kotia biloko eza epai ya José Bayila. JB Service eza kobeta bango toujours frappe na aller, frappe na retour. T'inquiète, awa ba José. Nayepa na yo, papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Nayepa na yo, papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Zambaka basangolue azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alleluya. Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus. Kombama. Tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi na témoigner nzambe alonda ye. Nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye. Yoka sujet na ngai ye nzambe alonda ye. Naye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Naye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci Yesu. Jésus. Nalebi bia bisengasenga nzambe alonda ye. Nalebi vi apesanga kabela nga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bia bisengasenga nzambe alonda ye. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, kotika ngai te. Lokota ngai oyo. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai oyo. Lelelelelele, lesa wafako. Lelelelelele, lesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Chilobo, chilobo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambela-sambela opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela. Ye nde nzambe libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya. Ye nde nzambe libela. Lelelelelele nalingi mobali oyo, mobali oyo nalingi, mobali oyo Yesu aza nzambe. Ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye. Ayoki sujet na ngai ye nzambe alonda ye. Nazalaka locataire apesi nga lopango. Natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo. Nazalaka kobala te lelo apesi nga libala. Apamboli ngai Yesu, Yesu. Apamboli ngai Yesu, Yesu. Yesu apamboli ngai, apamboli ngai. Chilobo. Yesu alokoti nga apesi ntina. Aza nzambe. Nzambe. Nalingi obetisa mololo bisika ezali yo. Beta mololo. Wapi ba fils du prophète? Bana royaume de Dieu. Bana centre de réveil. Ozo bouger, ozo bouger. Obinaka wapi ye? Mpona pambola yo ingénieur Guy. On est ensemble. Na Yesu elongo tozomata. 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 Mabe ya Nzambe eza wapi soki Nzambe azopambola yo? Ningana, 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 ningana. Loba kelekele. Chini. Sala ngombe, sala ngombe, sala ngombe. Tindika. Tindika. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Alléluia.